Ba soldats zomi na basatu ya Amerika lokola pe bato basusu ba kufi pe basusu bazuki na babombe mibale ba ilingomba eta islamique ka ba betaki pene na libanda lya mpepo na Kaboul epai wapi bato mingi bazalaki kozela komemama libanda lya mboka. Joe Biden alaki kolukisa bato basali yango pe kopesa bango etumbu. Kulika ba tonko tonkama basi babimisami na Afghanistan na mpepo ya mampinga ma Amerika. Ata alakisa mimi sapi na bayimbo kanaye, Joe Biden alakikaka kusukisa misala miango le 31 août. RDC ezali kuluka ko Kongola koleka 58 milliards ya ba dollars na tina ya kozongisa ba industrie na mboka. Pona yango nzela ya mituka ya gbagba lotiliki mabanda mampepo pe mabongo masengeli matongama elobi ministre ya industrie.